Il y a un peu de temps la frontière est reliée entre Kinshasa na intérieur na biso ya mboka eza fermé na ndenge nini po Kinshasa ezalaka na eloko te tobika na biloko euta mboka siko baona baya pete biloko ane ya te tokosuka yango boni wana nde batala makambo Pourquoi vous avez tout fait dans la ndako ndeko tololia ni tololia mu pepe tololia masuba tololia ni batiti kana ndeko na non fo vous pouvez le lia les chefs de l'État a sali bien mambo abare za kali susute bandeko balandi émission parlons-en pambote belé bisika bozali na bandaku nzambe na lola apambola bino azala na bino ezali ngai votre humble servante Doriana la fille intelligente on ayaka toujours pona tosolola matali politique matali social toyaka kofinga te nde tolobaka toujours tant toyaka liboso na bino ezalaka pona kofinga te mais ezalaka pona kotalisa mazali koleka te na mboka na mazali kotambola donc point de vue na bino nde salaka ete émission na biso etambola malamu parce que tolobaka toujours tokotika koloba ti tango tokomona mboka na biso et changer mboka na biso ekei liboso pourquoi pas mboka na biso ezala cité ndenge ezalaki liboso qui ne la belle pourquoi pas mboka na biso ezala développer nde tokomona ba dirigeant ba mboka bapaya kofinga ba dirigeant africain eza kosala passe voilà pourquoi tokotika koloba te tokoloba jusqu'à ce que tokomona changement car mokili sama na liloba nyonso tokomona so grâce à la parole alobi nzamba alobi pe likambo esalami e tokoloba tokolembete ndebe tototenga na bino bandeko boloba pe bolembete na matali coronavirus pona ko sensibiliser bandeko yo mama yo papa yo dirigeant ya ekolo ndeko nyonso bitiki ozwami sensibiliser prochain na yo afin que to comprendre danger eza ko guetter biso et to ebana ko tia en pratique ba méthode de prévention to yaka apona ko solola mais lelo to ko solola nini to ko solola par rapport ka ba décision au président azwaki na matali corona danger nango et ba décision azwaki sur terrain ma nini o eza ko leka to moni ndeko na biso le gouverneur ba mande o akatelaki nazana ngo awa ba mande o akatelaki bandeko na biso o bazana ba bar ba night club ba confession religieuse ba supermarché ba magasin salle de fête funerarium taxi bis donc quel est na canaux rapide tout le monde ba monde wana on ndeko na biso mosusu azali vraiment contre lui aussi azaki na gouvernement aza d'accord te alobi ba et quatre lieux ils sont sans soubassement l'article nini a kateli bandeko ba mondi ya makasi boye eza kitoko te tozomona ke selon e mutu bato bazara na pouvoir tozomona mingi basalaka oyo et sengi basala mais à chaque fois même tu cause la décision et sengi soubassement et salema parce que mokileza kotambola na mibeko constitution moko taza likolo ya mibeko esengeli tolandela mibeko tosalama esengeli pour que mboka na biso etambolama nde tipo na babar bakati 150 000 francs à 1 million de francs congolais 150 000 à 1 million de francs congolais à 100 000, hein, je crois 100 000, si on a bien été. Pour la Night Club, Bakati, 200 000 à 20 millions. À 20 millions. Confession religieuse, ça 50 000 à 10 millions. Supermarché, 500 000 à 10 millions. Magasin,
500 000 à 5 millions. Salle de fête, 500 000 à 5 millions. Funérarium, 500 000 à 5 millions. Taxi, 60 000 à 200 000. Taxi bis, 80 000 à 250 000. Bis, 100 000 à 500 000. Et pour la reçu qui s'arrête de bébé, mais tout ce qui a, cadeau rapide, 16 places, 5 000 francs, 5 millions, hein? 50 000, 500 000 à 10 millions. Tout le monde va gagner des millions, mais il va de balance. Le gouvernement va gagner des millions, tandis que les gens vont souffrir. Malgré tout, tout le monde a pas de et qui est belé. Et qui vraiment est belé. Et ben de connaître sur la police parce que ça la base kokanga par-ci par-là. Et ben on peut comme une tracasserie. Donc ils ont comme une tracasserie. De connaître vraiment zonder. Voilà, derrière la caméra, ming passe à la régie, à côté de Sabiso, à côté de la bande Konabiso, il y a un taxi, bande Konabiso, à moto, parce que tout le monde est déjà, et comme il a déjà appliqué, bande Konabiso, à moto, bazo respecter, moussa na pango, bazo même moto moko, bazo, bazo même batumi ça, tout ndenge, sengeli, ba o ya ba mituka et tout. Toko senga na zonder azali ndeko na biso derrière la caméra sur la biso pe na régie à côté de sa biso ndenge bandeko na biso ya moto ba réagir face ya ba décision oyo ndenge bandeko na biso ya ba mituka ba réagir ndenge peuple congolais ba réagir par rapport à la situation oyo et après toko songa na bino pona to continuer émission na biso Zandu efungwama. Pourquoi? Biso zazo na sombi na teki. Tana teki na intérêt na sombi kwanga na sombi tonso na lié. Parce que biso to vana na ndaku pendant 1 mois. Parce que anato vivre ndeli biso lié kaka na koteka. Fona teka lipapa ona zo intérêt na somba pe kwanga na lia. Mutu pa kwanga teki pe ateki kwanga na akesomba lipapa. Parce que to vana na ndaku ndengo na sans provision ça le remote. To ki ba malade ko fa ko nzala. Poto bobike to vana na ndaku ndengo to lia ni to lia mu pepe to lia masuba to lia nini matiti kana ndengo na non faut pour pe lo lia. Ou bien pour faire l'activité, pour faire fonction, pour faire l'activité, pour faire la zone de fondement. Bah pas noter ma papa, noter ma quoi, noter ma biloko, mais biloko est côté, mais on a la sécurité, on a le soir de côté. De mboka, bon, bah contrôle, bah côté, n'a pas été parce qu'on va faire bah contrôle, bah checker, bah côté. On va donc bah checker, bah côté. Mboka le cycle, mais malé, bah fonction à bindele et kangam. Mais bien sûr, on va donc parce qu'on va faire mandat, parce qu'on va faire liani. En tout cas, on va raisonner malade, on va présent raisonner malade, on peut que tous on a besoin de lire, on a besoin de teka, bazan de fou, on a besoin de teka. Pour la zone de Yangwana, il y a une zone de Yangwana, papa, n'a pas suki Yangwana, tout teka, kaka, faut le bazandu. Il y a un peu de temps le balisusu, la frontière réseau reliée entre Kinshasa na intérieur na biso ya mboka, eza fermé. Na ningi nini po Kinshasa ezalaka na eloko te, tobika na biloko euta mboka. Siko baba na baya pété, biloko ane ya te, tokosuka yango boni. Hein? Wana nde batala makambo. Bien makasi distraction côté mingi ba jeune distraction azwa $100 bar azwa ni bar donc bien même ba camarade on a na bango ba melaka mingi ba sali bien ba yokanga donc ba sali bien donc etika rabo etika la boye donc des chefs de l'état a sali bien mamba ba ça ka lisusu te etika pour distraction côté mingi etika la boye pona ngai na mamutu président lobby en tout cas à lobby ne ba point bien. Mais côté de etika la bongo. Vous comprenez? Wape na monde entier Congo mo bato apuyango ezalara bongo balonio na mort baba ke na balonio. Vous comprenez? Transport pe donc etika la peka bongo. Mais côté mon cas mawane bati la pe ba ration biso vivant na to 10 jours so biminde olie so bimite mo oliate dalara. Dans Bamboga Moussou, le gouvernement n'a pas en charge. Celle moi dans Bani, mais biso sigo. To banovana na parler boy. Obi mate, ban epai, parler epai, courant epai, ma epai. Sigo. Batala kana. Merci Ndeko Zonder pour
ba image au talisi biso bandeko balandi bomoni ba réaction ya bandeko mingi bazolela mingi baleli vraiment parce que tongaki tout tel semino kaka réaction ya bandeko nde bazolela ndenge population ezolela par rapport la situation au na Congo où ezali ya pasi mingi Congo ezali ya souffrance makasi donc tomoni ba intervention ya bandeko rien à commenter vraiment beaucoup commenter l'émission to biso que zolanda émission to za vraiment landi commentaire na yo ekusala biso malam koleka to comment on appelle parmi ba décision o mokonzi mboka azwaki alobi pe makamba kolela bibembe parce que loro nini to mokonzi mboka za komboya par rapport à COVID-19 au kosangana des plus de 20 personnes ici Cameroun des église et tout mais ba décision en bongo ande to lobi ke le qui est belé ba kata ni bande ko na biso ba mbongo ebele mbongo ngo peso ki bazio okinde wapi ba koshi yango wapi mususu ko kotaka na ba poche ya bato ce qui se passe tout souvent na mboka na biso Congo tout le monde na bande ko mingi ba sepelaki bande ko mingi ba très content par rapport à ma chef de l'état lobi na o etali kokunda bibembe le chef de l'état lobi nene alobi moto akufi tokika na morgue toleli tozui toleki simba la moko baki kokunda et to moni réaction ya bakinois partout bazo tampola baza balobi oui wana vraiment éthique à libéla parmi ba étudiants wana éthique là to komona wapi moto soki akufi mutu soki akufi ezali esika ya mawa mais lelo matanga eza susu esika ya mawa te ebembe kufi eza esika ya mawa te fo lukolata nini surtout soki azalaki moto aleba ekolata okolata nini fo lata d'abord bien misusu akendaka zando likolo ya matanga likolo ya ebembaki zando olie ezala ta moma esika ya kolela ya moninga okomona mosusu aketia basili atie manzaka matanga ebembe zangi mawa na Kinshasa ebembe ezangi sens nango bato bazangi sens ya kibomoto na o etali matanga nde to petit chef de l'état maboko makasi parce que tozo senga pe etika la libela na libela ebembe komi susu esika mawa te ba sens mususu eza susu te pa ya bato na o etali matanga okomona na pendant matanga moto oyo akufeli esengeli azala na mbongo na poche ebele mpona nini mpona koyamba bandeko bakolanda ye olie yo obakisa un plus oyo ede moninga omona mpo tiele cotisation te mais esengeli asombela oyo basikre esengeli alamba okomona mpe mbongo moto akufeli mama lokola ser Olga Isafamba akufelaki mama esengeli basangisa susu etuluku ya mbongo basangisi pourquoi parce que bakoyamba bato et mutu pe so azwi biloko te na matanga yimi ya landaki komi likilimba sans ya ko compatir na bato ezate tango azoya déjà na matanga kolela ndeko ko soutenir ndeko ayebi ke bière ezali secret ezali tokomi wapi. Voilà pourquoi nous te petit félicitations à chef de l'État et bande coupé belé pour cela qui n'a pas on va d'accord malobi décision oh éthique la libéla na libéla oya ko kata sans ya mawa ezonga sans ya bomoto ezonga malamu ko corona et chane na mboka na psora yangwana parce que corona oyo soki usi wapi balobi depuis 1720 balobi chaque 100 ans après 100 ans bah maladie ya boye ya kaka na ba forme belé quoi et ya kaka et ya ko ravager bato bomaka bato ebele si to comme 2020 après 100 ans to pe pande ko na biso basali ya nzambe ko basambelaki pasteur Barout balobi de aigle forme aigle likolo moye bimaki na santa isangani pour dire que to ebi ke nzambe ayoki losambo bande ko to continuer ko sambela pona mboka parce que bonheur na biso zo dépendre pe na mboka oyo Congo. Tomoni ba merci au chef de l'état a joué bien tomoni be ba mande oyo ba tie pe eleki makasi mbongo ngo pe ko kende wapi entre temps mbongo eza pasi entre temps ba réduire nombre de personnes pour éviter
pour éviter coronavirus autre niveau il y a un bon gouvernement qui est belé vraiment gouvernement le gouverneur à revoir parce que voilà ils a quitté côté le bébé qui mouyibi bazo exagéré ça qui mouyibi les qui mouyibi le qu'on se fausse bassement tous aller bande konayo banana yo ya mboka et singeli ba décision aux oeza ya malamu ba o pe ba constat ba ko tout ça na bango parce que la police aza ko inga partout la police pe eko ma peshi dapé pour na bango te pour na kotungisa ba imboka itozoloba décision eza malamu mais et ça les libé et comme la biso peli comme est-ce que autorité na o etali décision o mais toujours singa pe na mo konsamboka oui coronavirus ça fait peur coronavirus c'est bangisa coronavirus c'est ningisa mais eloko toujours singa pe ndetse le bila biso ebola ezongi roman na biso mingi toujours ça la émission mingi ngisi coronavirus dès de l'obipé ba continuer biso ba bosana te malaria o eza ko mabe bato mingi na mboka na biso et puis ba bosana lisusu te ebola oyo ebomi déjà moto moko du côté ya ba Lubumbashi wana to éviter nini ezo ela biso mais toujours senga na bande ko balandi toujours senga na yo pasteur toujours senga na bito yo za la musulman kumbanguiste quelque soit foi oyo confessaka quelque soit ici ko sambelaka to bondela pona mboka na biso Congo mboka Lumumba mboka ya Lumumba mboka ya Kimbangu mboka na biso ba chrétien mboka na biso nyonso to bondela pona mboka intercédant pour le pays notre pays ils en a besoin à ba prière na biso quelque part bazotalisa biso même bana Israël ba katela ki bango kutu bakokufa na nini ya makambo ya reine Esther tomoni que va signer qui déjà arrêt des morts mais par la prière solution ezomaki prière et un dialogue que permettre plutôt sur la nzam bande ko balandi bien aimé dans le Seigneur to intercéder pour mboka na biso ça pour na bien na biso nyonso car bénédiction mboka na biso car la bénédiction de notre pays ils ont de prendre pe na biso ceux qui paye za béni yo koza béni ceux qui paye za na kimi koza na kimi mbutu esami na mboka ndeko so pe balobi ke to bima lisusu te to bima lisusu pete mais ceux qui mboka pesa na isengo yo pour participer na isengo to mo bande ko na biso ba pasteur mo kuta lobi ba pasteur ba ko chômer te un mois bazo senga batinde ba dimbo offrande na MP ça ezalaka toujours on a que affecté ba couche nyonso et affecté tout le monde et mboka na biso to vivra na taux du jour obimite oliate to ebite ndenge pe maladie ezo mata ceux qui peut président baptiste sous décision mususu to kosuka wapi même ba pasteur bato vivre na taux du jour même ba 10 000 senga ezonga et qui ndana ba MP ça vous voyez intercédant pour le pays mboka na biso e bon wana mboka na biso e changer tous en espoir que attend les lieux simbité l'obé simbi la foi ils allaient force foi ils allaient vraiment ma casse que nous tazanango pour espérer na ba grande chose merci nana tamba bou abi spirit mon demandé ya émission au vraiment jeune entrepreneur redintier mon ami personnel mon amour banoko maele mingi merci parce que vous avez toujours wana pour la Kolanda ce qu'on appelle MK Christian Business le sponsor de l'émission Papa André mon boss Papa André le patron de la chaîne Papa Mora Solara bien Papa Mora Rakim Papa Mora Malamu vraiment merci pour na musala opesanga merci na balandi nangai muzala ka ebele bandeko baza na France vraiment o baza na méthode ka ya confinement Claude Noleke mon oncle confinement maman Karine Noleke confinement toujours pour banda kaka na bandaku et costume bato moni de quand trésor dia tomba lobi ba transport peut ba réduire ko bima vraiment ils ont un mingité biso pe lokola na mboka na biso pas ces caractère to kokate parce que vie ça trop difficile crédit sous ce mati crédit et mati biloko za ko mata c'est ko mata to kosuka wapi vraiment nzambe ba continuer biso to koloba pe to continuer koloba après si ce qui situation est qui bon revoir parce que biso tout ça bateau on nzamba pesibeli ceux qui vont saler la biso vraiment la flora bateau qui care un jour beaucoup rendre compte corona ngwa ne beti lui ba ministre mingi baza contaminé na corona est-ce que ça frappe nzamba gloire à Dieu tolobani
toza bato na bino mutu na mutu asala mosala na ye comme il faut de la pasteur ozala papa ozala nani mutu na mutu ajouer rôle na ye parce que tokorendre compte un jour parce que toza bato ya nzambe toza bikelemo ya nzambe nzambe aye atika biso na mokili oyo e soki nzambe apesi yo rôle ozala président jouer rôle wana bien apesi yo rôle ozala mama jouer rôle wana bien ozala ministre jouer rôle wana bien parce que okorendre compte ozala pasteur biso tokorendre compte parce que eza bacharge oyo nzambe apesi biso nalobi toujours merci na celui qu'on appelle là c'est mon vieux Eric Foutila balobi les mannequins du parlement à moté ma maman Francine lelo ma gros bisou na bino bandeko balandi bozara toujours ebele nga alingaka bino mingi pona attention po bo accordaka ngai vraiment boza ebele na continuer toujours kotanga bakombo na bino pona koloba nini que toto samibeko ba méthode ya prévention ba oh vraiment natangi boto sengo comme il faut ils sont très important. Vraiment, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Merci parce que vous étiez nombreux, scotchés, branchés, pour suivre cette émission par longtemps, présentée par Doriano, la fille intelligente, vraiment, dans un king à mon côté. Dans le sens parce que vous allez toujours, quand je fais cette émission, Nabi Kende, alors à Moussatement, que ce que la Kedambate, puis Nabi nous aura toujours, Wana, et on a Nathan, Kabino Benabakombo, et on a Natepea, vous allez Nabino. Derrière la caméra, là, je vais à Zander, merci pour la moussaka, ma jolibilité à Boué, Bosu à Pis. Sauf kaka et par exemple merci na Gaël Mabondani Moté Maya Junior Kombi merci na bino fidèles internautes Liliane Baboka hein moi c'est ma casse merci nous sommes arrivés à la fin de cette émission quant à moi je vous dis au revoir et à la prochaine bye.